Misusu bazalaka papola lelo bakoma bolinga. Misusu bazalaka papola lelo bakoma bolinga. Misusu bazalaka papola lelo bakoma bolinga. La misola nzambe. L'impresario Joaquim Mezambona, nazali ngai moko te kasi nazali accompagner na mama. Mama Annie. Mama Annie nazali activiste na bino. Na ba oyo bayaka toujours après to ba oyo basili koyeba biso mbala liboso activiste elinga koloba mutu oyo akozwa ka makambo ezali kati na population na biso. Pe azali koya na awa na studio na biso azali ko representer société na biso to ba makambo ezali ko leka kati na cité. Et puis, il y a l'impresario Joaquim Mezambona, na banza mingi basili koyeba jeke impresario elinga koloba mutu azali ko présenter émission to programme en faveur ya équipe to la groupe. Groupe na biso ya recherche mkomsu to kolakisa bino ba cameraman na biso na ba ndeko mosusu na ba pasteur ba abbé ba monseigneur ya ndenge na ndenge oyo pe to travailler na bango ensemble po ete milulu oyo ekoka kokoma un peu public na niveau na bino totindika yango na batebele ba analysaka yango. Donc ndé na pokwa lelo yo introduction mkeo na siliko pesa po na révision ya ba oyo ba yebi sote. Kasi mama ani na banza na swara lelo ngamna préparer programme oyo kasi ko yuju ko yebisa bandeko nini yango ngai na siliko préparer poto kabola nayo na bandeko oyo basi oyo zaliko représenter. Bon oyo siliko préparer ezali violence. Donc violence tondo lobela violence na brutalité. Ya onte do lobela lelo oyo. Violence na brutalité. Merci maman Annie. Mais nabanza bandeko basili koyeba je qu'est-ce signifie violence to qu'est-ce signifie brutalité. Na ba langue na biso ya Kikongo to Lingala. Na yebi na ngaité qu'est-ce que on peut dire na comment na koyiko expliquer ba to qu'est-ce signifie brutalité to violence. Na yebi yo soza na idée na Kikongo to na Lingala brutalité et liniko ba bino nini sino ke bandeko. Bon, ça peut na passe bien noana, mavwanga, na yebi to soki pene yango donc mobulu, bon, peut-être ko tchango na ndengo wana. Ya, ça un peu difficile. Yeah. Ndengi ba basili ko yeba nga ete nazalaka contre ba dialecte te parce ba dialecte chaque pays ali na ba dialecte tango. Kasi ba dialecte en tout cas e daka mutu moko te na progrès na raisonnement. Yango wana ezalaka malamu to garder ba makamu susu na niveau international oyo ezali ko yeba na officiellement ezali ba langue ezali trop riche. Brutalité elingi koloba mutu ovandika ka boye soit ngano tozana problème bongo ore esuka ka na munoko na koloba kaka mais na yesu na touche nzoto na yo physiquement n'est-ce pas? Yango le fait ka ke na simba mutu na nzoto eza deja brutalité. Bien ko laksa mutu msapi. Bien ko laksa mutu msapi oyo ko provoquer mutu ke contact physique et salemi. Brutalité oto kolobela bande konanga eza penza oyo ezali te ke muta lobika ka makamu na munoko esuka lika ka wana pasi ba oyupe ko provoke na maloba. Yeah, ko finga, you know. Nako dongola pe. Nako dongola pe nyonso wana. Osi omona muta lobi yo dongoli nga epe. Oh, yeah. Yes. Nyonso wana soye oyiko suwa ka na munoko to na makanisi to na kofunda na ne yango to ko traite a me brutalité oto kolobela a oyo ezali ko kuma na kaya cruel. Acharnel tikino makila etangi mutu asimbio na nzoto nde yango to kolobela batu babundi preuve ezali ke biloko dega materiel esalemi dega spirituel to kolobela yango me dega mimi to kotouche oyo ezali physique n'est-ce pas. Mama ani na banza na pesa ke mpe ba introduction so avant to kende kolia na ndako na yo na restaurant na bino okuba inga na place na bino ya studio na bino ba mama na pesa ke ba verset biblique okende kotanga ba verset nyonso nga na pesa ke okende kotanga. Bon oyo toza na ngo lelo tokotanga ezali Galatin 5 chapitre 5 tobandi na verset 19 20 na 21. Merci oyo ezali Paul mutakomea na ba Galatien n'est-ce pas. Akomea na mukanda ba Galate ete na chapitre 5 bandaka na 19 ti na 21 okoyipe kotanga chapitre 5 nyonso. Paul azali mingi mingi kopekisa makambo etali ba violence. Violence Paul alobelaki mingi mama ani na mokuse tika na resume yango na bao bazana taya olokotaka yango te tika bolanda ete alobelaki mingi ti boye soki bokoki kovivre selon ba besoin na bino ya nzoto ba besoin ya nzoto ninana masumu n'est ce pas. Makanisi ya mabe ke masumu
immoralité sexuelle, bah, mposa ya ko sala kaka bikobo bikobo. Quand on parle d'immoralité sexuelle, bah, il y a ko lobate ke mwasi na mobali basangani o bazala ko bala. Kasi awa tozali ko lobela mwasi na mobali o ezali ke basangani d'une façon eza normale te. Mwasi na yote yo ke ozuye. Chéri kaka boza ko sangana, wande ba immoralité sexuelle. E ko yipe ko zala muntu azipe nyama. Mwasi na mwasi baza kotambola, mobali na mobali baza kotambola. Oh non, zali ba irregularité. Sœur na frère, ndeko cousin cousine, boza bana maleki mi boza ko tourner ensemble. Ba immoralité ya boye soki bozali na yango. Kanda. Na bana ma ali tobi ami monsieur kanda, n'est-ce pas? Mhm. Oye bi lususu. Yeah. Bien. Ba envie nyoso, ba posa ya mokili na lina zaka na mbongo. Ah, yo za na car, oyo ngai pe na yo kosomba mususu. Yo za na liputa oyo, oh zela. Ngapena zoke na kusoma nini liputa oye liki wana na kitoko ba amfinyoso oye pola lobete soki okomi na yango ye bakete okumbo na makambo oye yali boso idolatri mama ani idolatri nini wana suyo siliko yewe na idolatri potolibesha makama idolatri ba idolatri ba oh ba kena uluka banganga ba kozo sala bango ba bimpanganza ndenge na ndenge ndi wana tubengi ba idolatri oko kota na misala ya boye Matea lilo tuzali kolobela nini? Violence, n'est-ce pas? Violence na brutalité. Kasi zala prida, pona kolanda. Nini mwe kumba kabisa tokoma na poya kosala violence. Ndewe makaboy pola za kokomaka na lingi mpe plus nyo sozali oba na kokomaka yango. Idolatri na izana kati. Oh yeah, za ndoki. Oh soko mwini mutu ndoki. Oh za ndoki po kanga iki ndoki. Oh kukate. Tala maka. Eko tindo ka osala nini? Po osala, you know, osa violence kote pui. Avant que tu violences, oh, que nous la idolâtrie, à quoi nous avons bangangate, bango ton mona. Baba tela, oya. Mais on voit ba envie, ba kanda, ba immoralité, nous c'est kumba kabat na idolâtrie, bikeko. Oko mona pete pora, oye boko kabat ba cérémonie, ndenge na ndenge, ba cérémonie mama oye bi amote, ba cérémonie démoniaque. Ba to ba zala kayete, ah, photo kende na mai, ko sokola yo. Boko mina misala pe ndenge wana. Pour la nini pour ba chance, eh? Pour la chance. Yeah, ba chance. Alors, ba longa ba mal chance. Eh, ba cérémonie, vous vous comptez na ba makambo ndenge wana bo wana. Salaka yango. Ko sacrifier pe ba nyama. Oh, bo mana ntaba. Poto kino ko sopa makila na ngoto kuna mutu ya ntaba plus ni. Plus ba nanda ku ba so tonga bi foto to bom, ba bo menta ba ba zwi mutu mtu ata ba ba kunya wana kata nda ku wana nyoso wana pe na mona ka ba. Oh, la lo misoki mo ko tamlo la mposa ya mukili bo ko na misala ya ndenge wana. Kiema kila e ko tanga. Ba discussion to ba kere ko swana ndenge na ndenge e ko ya. Egoisme pe ko beta bino plus mo zali mo ko mika ba egoiste. Ozana kwanga oza ko lia kwanga tikali o ko kino ko pesa mo pe mutu. O alete. Mo prefero bwa ka yango. Bambwa balia yango, ke mtu alia yango. Boko koma na misala ndi wana ba divize yo koma kati na bino bino. Mama ni nini yango soe bibi ba divize akabatu. Bo, ni makama mabeka, kamu susu, you know, ndenge tolubi koswana, nyoswana, you know. Songi, nyoswana. Koza kerel, koswana na ba karte na biso, na ba balabala, na ba site. Kende ko bengi sana 081, 089, 1274, kuna bande na biso songi na banza. Oko landa matea wana kwa yeba yete. Awa na mokanda ya galasi ya 5 pastos wali Bazaka kolubete buko kwa mpina misala ya songi Nyonso eko kumba nini violence Batu bako bunda na kartye Dema kambu ya ngoto kolubela Oko mwona pete Kifantarize kwa hiko yela bino Tozaka na mokanda ya galasi mama ani Nadanto lobe loko mkote Tozaka kolubwa makambuweza na mokanda ya galasi Kuna bandeko oba zana opportunite Okasyon yonoko tanga ya ngosiko yote Kifantarize kumba kayete Oo ya ngayi krafato elekia yo Bamzuku na somba yango na muende $1. Kasi nazo ko lobete yangai. Yoko pesa pe mtu msuka anda eta yale abendio yango pale. Violence sa ina. Eba iko bandika kawana. Ukomona pete matata e yaka mususu bokoma na yango. Kaka na mokana garanse 5 eza ko lobete. Bokoma batu moko ya komona kama batu mususu yango te. Bo iko na reunion. Babisika wako yako mona ete Bato, bazana baomba lamu, na era renyo esalemi. Me komi bomi ko minimize ba opinion ya batu mususu. O biso tomoni eglizo toto ngobo, to likambo to sala ngobo ye. Yoku tozana ko yoka kate ozana ko solaka na pembeni. Mutona sisi ko loba apesi wa ye avi, opinion, makani si. Koma to yoko sale la, likambo oyo to musala oyo.
Yo déjà y a y a y a un gars pour la nippon de qu'on a eu à l'obi du cambo. Toi y a beaucoup l'obi cam. Y a oh y a à l'obi y a moi on a kaka. Oh on gagne à l'obi ou est-ce que ça la bongo? Est-ce que ça la bongo te? Est-ce que ça la bongo te? Mais est-ce que yo qui n'a nous pas idée? Oh yo qui va idée à battre mes sous te? Oh y a la descente balamokonga y a moi na y a moi la kasoki y a moi te. Bossa la ndeyem pino bolingeli. Bino ko na Paul na mukana galance pe à l'obi y a moi te. Et ben la canine violence. Et bien, il y a un peu de temps, n'est-ce pas? Babiloka boye, fait un bon coco, tout le monde a dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se cimetière, ba rituel, ba bimpanganza. Biloko nyonso misala nyonso bokumba masumu ya ndenge na ndenge autour na bino. Soki bokumbi wa misala ya boye. Ba masumu bo soki wone pembe na bino. Nde makambo wana mtuzali kobenda banini na site. Ba violence, violence, brutalité, zo côté na kati, brutalité. De toke nan ko zo répond na bisali boso ba ndeko, po boye ba ete, makam otokolo bla lelo etali violence, e outi pa na